studio yango ozo sala single to eza disque eza single 4 titres générique na 3 chansons makelemba na bango eboya bambongo ya bango eboma ya bato na butu ye bazalaka na likopa ya butu ye bazalaka baseka babale yo mosusu wana abunga na nzela ye mosusu moko abongwa na nzete ye nzete yango na kombo ya bokungu ye bokungu nzete bakataka te elite mbuki timbela bango bandoki ya chantier mila kotelo timbeli banango bandoki ya chantier na butuli papa komi Mercedes na moi tina te na butuli papa komi Mercedes na moi komi otula mais lisolo wana ozobeteza yo moko na collègue na wana dabozalaka mpe mibale susu wana bunga ye nayebi te nga azoyemba chant sango ta boyembango boyebaka mpe basignification nango boyebaka mpe eyelaki bato boko bazalaka mibale mais bazalaka likopa ya butu mais mosusu moko abungwa na nzela mosusu wana abongwana na ye nzete po yaboyaki na ye baproblème ake nokota makambo na bango soki bandenge ezalaka kaka biso nzela yango obengaka mwana ya moi ok nga naza mwana ya moi naboyaka likopa ya butu donc naza mwana ya moi eza ebele biloko eza ebele bongo bakri erite bukila kashe mwane bakolele ebele mwana bakoseka muke ndenge eza wana ndenge oyembaka kaka na ndenge bokulaka so lelo babi mpenza obeta rumba moko boye normal okoka te nayemba neti nzembo na nga moko to nayemba neti na interprete mutu okointerprete mutu to mpe okoyemba nzembo okoka te omesana okana ba nakotisi reku mpe nazwi ya note kasi olobi na nga nini na probleme na nga bakotaka balako soki obuki mibeko nini olingaka nasala oyo nga nasali sisi mpo nakoma mopaya lelo yo na motema na yo excellence muyaya songiselanga ata eyano mpo napemisa mabanzo manga lokolo epeli mwana moi awa nazali jojo frida papa nakei na ye omonika akia nango mesuka nango soki kaka alakisi identité ayaja etalianga ndo tiki la marche bongali bongongo prêtre aye mama aye mama aye mama aye mama oye yetumayaka komona oye ikanga yakateko nayebaki nalikambo mana yakakate yetumandele benamanga yasilima ele ayolele tumalele ekile bafose motema mama zizao oye erite ya kese la mputu naelandegelile ikangele sekiokuyo etumandele etubayaka kumona osezelise unatunananiema MBK TV number 1. Likolo bauta likolo bakoya na seba baluka na mabele. Chaîne télé moko MBK TV. Patrick Moubenga, Yonde véritable digue de Bandal. Bandal ne tombera jamais. Patrick Moubenga, Yonde véritable digue de Bandal. Bandal ne tombera jamais. MBK TV Moupé Pasika. Tout l'internaute vous s'abonner na MBK TV. Wambote tout na abonné na biso obolingaka chaîne na bino MBK TV officiel ya boss Patrick Moubenga na émission na bino kitoko 16 plus show balobi 16 plus show tozaka show bayiba na MBK TV to lala kate toujours tozana sima ba nuit tozape liboso ba nuit donc nous ekoko le caption to nous pe koko kaitsa biso te po toza liboso wana na rozala ingratitude derrière caméra toza bongo na Frida Ouze papa na Keina papa na Clarisse Mobalenga Mbesho big manager héritier mfu qui na la crèche motema près de Togazo papa na Teresia
En tout cas, na lobby mbote oyo nazopesa ba félicitations oyo na son excellence Patrick Muyaya ya mama Benoît te tozui oyo sué na biso bana funa to linga ki ekokisami. En tout cas le jour wana to tchaki mabolongo na sie tozongisi le kumwe pa ya nzambe pona son excellence Patrick Muyaya ya mama Benoît te le loi comme biso ministre de communication to bi koto wana makambo bongi pona biso ba journaliste c'est fini na makambo ba mbringa oh news moko malamu bo ezale zo le événement mo bo ko sala internet e katani. Patrick Muyaya zawana son excellence déjà koto en encadrement parce que moi bakuta déjà ba koto kuna ba mbotete na kati ya staff to bosanité Jarel to bosanité Brice Yaya maître Nico Yanza to bosanité nickel bana yolo basimbi yolo batele makana komba Patrick Muyaya mère Solange avec Cordo héritier Mfuki le to na mbelibino mwana moi Fabrice. Pourquoi non mwana moi? Bonjour Mbila Rotela. Pourquoi non mwana moi? Ngaza mwana moi, mais maman nga moi. Iko ko saboza mwana moi to sa no émission na butunde. Mais est tombé soir. Bon na ki moi ka po dans tout ça na moi na moi rien. Ngaza mwana. Na moi za pe na butu parce que ni surtout nzambe mutasala ngo soki moi ezali fo butu pe ya ke remplacer. OK, mais mneni baloba pe bandoki ya butu, bana mwindu, bana soleil. Mais c'est belé. Il se fait ban à moi, il te sait le quoi n'est tinga moi que sur le qui là encore on monte maman le bas comme on est moi na moi. Donc comment on a comment on est yangwana bo mesala nango vie Shakito na Japon. Balobi a Diogène. Que bana pousswana être mystique il fait Philippe Mbafu, JC Marai. Fabrice moi na moi banda bokabwana ki na collègue na yo. Oko excusez pour notre loba eza monde na musicien na secrétaire banda bokabona ki na collègue no métis ko évolution ndengeni évolution kitoko tozo bosser chaque dimanche na bloc commercial na Bandal eza place obunga te mutu to bi bloc bana poto ya héritier Vuk na la crèche big manager quoi ayebi ma mutu 16 plus mo boyebi ba tout ba yebi eza olobela te toza na studio RTNC yo mo yebi na yo yebi na yebi ki oza au courant ya ba faire ngo na RTNC tout ça ba problème kuna za mo ba normali mo wana il faut ba arranger après biso to ça musala na studio tout kuna ba bloquer oui tout ezo sala te na RTNC ezo sala te ya ngone freiner mo muke mais pour le moment tozo bosser production za na chaque dimanche na bloc commercial na Bandal. Mais le col ndenge ba studio na surtout ba bloquer mais Patrick Muyaya son excellence oya mama Benoît te ye mutaza ministre de communication makambu kotwana ekokoma nango poser na kati RTNC na ba studio ekofongwa manango tokopesa ba mbote pa ya Mami Bwanga motema ya Noël Armano ba mbote na bino koto bozali libala kitoko mais studio ngo ozo sala single to eza disque single 4 titres générique na 3 chansons makelemba na bango eboya bambongo ya bango eboma ya bato na butu ye bazalaka na likopa ya butu ye bazalaka baseka babale yo mosusu wana abunga na nzela ye mosusu moko abongwa na nzete ye nzete yango na kombo ya bokungu ye bokungu nzete bakataka te héritier Mfuki timbela bango bandoki ya chantier mila kotelo timbeli banango bandoki ya chantier na butuli papa bagome komi Mercedes na moi tina te na butuli papa komi Mercedes na moi komi otula ye nikele nanga mwana yolo bandoki ya chantier otimbeli pero le blanc mbila kotela bakoya koyibanga bamama oyo bomonaka bango ntongo pokwa kaka losambo bandoki minene bandoki ya butu na moi azongi makoko bandoki ya chantier héritier Mfuki timbela bana Samfudi timbela bana Naomi wana babenga ngo titre nango bandoki ya chantier ko bandoki ya gentil donc wana ozopesa conseil na bato nini na bato baliaka mbongo ya bato ya mabe okatende makelemba na bango eboya bambongo ya bango eboma ya bato na butu
ye bazalaka na likopa ya butu ye bazalaka baseka babale yero mosusu wana abunga na nzela Donc si on comprend bien, international Guilé Force et mère Aziza, moi la popia Mukolo, la blonde, tout au bois qui me pendit d'hôtel, là sans vous dire, Naomi Kosa, balobi ba prête na Londres, bazaka bangoana, na maman na biso, Fanny Moudiata, Gauthier Moudiata, mais les solo nos obétés, yomoko na collègue na wana. D'abord, ça l'a pas mis balé. Ce soit na bungaye. nayebi te nazoyemba chant sango ta boyemba ngo boyeba pe ba signification nango boyeba pe yelaki bato boko bazalaka mibale mais bazalaka likopa ya butu mais mosusu moko abunga na nzela mosusu wana abongwana na nzete po ya boyaki na ye baproblème ake nokota makambo na bango soki bandenge ezalaka kaka biso sele yango obengaka mwana ya moi. ok nga naza mwana ya moi naboyaka likopa ya butu donc naza mwana ya moi eza ebele biloko eza ebele bongo bakri erite bukila kashe mwane bakolele ebele mwana bakoseka muke Bi fondation Nadine Kila mwasi pembe mwasi akotisaka ngungi te na ndaku abia na boutique mama molati si diona ni olata koto nini so apa abia na mwanga te mama deli mwanga mukelenge motema emebi Hubert mukelenge Gisèle Makafi ma chérie ba gros bisous mami lebe wana ba mama ya Strasbourg ba mama e fiance Jackie de Colonne mwana ko lopango ba locataire notre mola alibanda Lucas solution pour ba locataire Fabrice Mwanda Moi oyebi kende bino bozo bwakela Héritier Mvuki son excellence Patrick Mouyaya ministre des communications a rolingate tout le temps boya rabo flata ka Héritier Mvuki ouais eloko ningina loba mututu na ndaku azelaka mobikisi bobiso neti biso ba artiste ngana mon excellence Mouyaya azala Mouyaya azala Patrick azala Mouyaya azala excellence Mouyaya zala bokonzi banana ba chaîne ekosuka na ba chaîne umela balukaya na kindoki balonga te balukaya na samoli na mabele balonga te Mouyaya nanga excellence Patrick Mouyaya oye excellence Patrick oye zala donc biso to moni yango pona biso ba artiste bato to lekaka na ba TV to moni yango logo eza lokola mobikisi na biso Jésus na biso na pour le moment biso betela kota media to le za excellence Mouyaya ya zakane meskara lokwa ngai me avima o bato bagenga mona moi na kana kisi te na vimba na kati net excellence Mouyaya vimba donc ba coup de chapeau check biso ba ndali to lobaka mais to sengaka mokonzi afetaka ye moko te il faut fêter on a batutu bambila kotela bazala ba héritier Fuki la great ya crèche bazala ba grand prêtre bazala batutu ya bandal bazala batutu o ba sepelaki délégation ya yolo bazala lokola ba nickel kika bazala lokola ba Pierrot Mondele les mignons bazala wana bina bana yolo donc yo bigata biso bana ndali ba kambutu ya biso ya yolo comme ko simba donc ve umela excellence Patrick Mouyaya ba check na yo alors wana pena ba merci na ngato ndenge za wana ndenge oyemba kaka na ndenge bokulaka so lelo ba bipenda obeta rumba moko boy normal okokate na yemba neti nzembo na nga moko to na yemba neti na interpréter mutu oko interpréter mutu to pe oko yemba nzembo okokate mesano kana ba na koti sireku pe na zuya ya noteo kasi olobi na nga nini na probleme na nga bakotaka balako soki obuki mibeko nini olingaka nasala oyo nga nasali sisi mpo nakoma mopaya lelo yo na motema na yo excellence Mouyaya songiselanga ata eyano mpo napemisa mabanzo manga lokolo epeli mwana moi awa nazali jojo ofrida papa nakei na ye
Monika akia nango mesuka nango soki kaka alakisi identité aja italianga ndo tiki la marche bongali bongongo prêtre babiso koti na kati ya magazo bungi Douglas Nime Bobeti Pemba Tambu balobi mama na bébé star bébé Richacha Koko Riche Dadi Bola na kati ya Turquie c'est bon tozo bunda pona papa Wemba omoni ke mamna loba na raison yebi na yo bien pati batie kwa tali abadi ko koza ka mutake ka bande ko wana zakake na fente mena songi nanga donc ngelo aksekete ngelo bateke soki na oyemba pati batie kwa zana to ba prêtre bazana to ba ya bazana to bandeko na biso batala biso bazawana na koyemba ngo buite na beti mena laksike eza pati ko dépôt na débit sozo ka de ka exact même eza 100% te mo déjà 8 7 mais pour ça la kesa ya ngote exact fona bimisa kinga alors na pesi ya Gileba Fox ya kenda ko luka iye mole manzambe international Gileba Fox ya papa na Gazani papa na divine moninga we koko muya moninga la shengidi wana ve na ngai na zanga été bien na zanga été sans oublier Patrick Mubenga de Bourges fondation Nzamba bomba bino trop na CP logo la DAV na ngala na congé na parler boulot déjà ça bandaki Patrick Mubenga sans oublier ma mère Ziza Neto Lobaye Kara 2001 Mila de pouvoir batutu balingaka mona moi toza na studio tona RTNC soko lingaka ba yembela oye soko lingaka ba dédicace oye soki be olingaka ocha idée na vie ya ba belé balinga ba na ko linga dio na bino ndebozaki na collègue na lelo ndongo tikali yo moko mais tout à l'heure to tsana no image ya mwana moi avec iriti nzele bakutani bango na bango bokulaka oya bato belé balinga dio na frère na yo obozalaka na liboso nazoboya otanga kombo peut-être atamse ko salo bandenge mobwe pona ebio ndiko za kazua makasi omona la kana elongi tuwa mama balambila côté la 16 plus et toko ekoma éponge na vina ngae chercher à vivre comme valise héritier vous qui la crèche big mania janga leli ngae motema nanga moto na melakini nya bololo to nini nike mwana yolo Pierrot le blanc motema mozoki est-ce sengiye mais pendant ndena mona ki image na bino pe tout à l'heure ndongo tono sa na émission bokuta na bino bokula kanari tinzele en tout cas to senga bo bala sélection image ya mwana moi na ritinzele c'est parti go MBK TV number 1 likolo ba uta likolo ba ko na seba baluka na mabele chaîne télé moko MBK TV Patrick Mubenga ye kokolo mo seketa no mobina mafukubo nyama mobina mafukubo nyama mobina mai kolela ngomo ino Kemba sambo na betela cheri mokondo okasanga butui bongo na saela cheri jororo sopota sokolela sopila na lifelo sopota sokolela sopila na lifelo konili kumba ewo sopila na lifelo konili kumba ewo sopila na lifelo aye mama mae aye mama mae aye mama mae aye mama Mama,
Mwasi moko mibali sambo na mboka. Mwasi moko mibali sambo na mboka. Zoto bebana kote oye kwakara. Iye mama. Iye mama. Iye mama. Oye. Yetuma yaka yekobana. Yelita ebuki. La kashe maya lege. Yetuma ndele. Na mama silima ele. Oye. La coupe la sèche pisée, Dodo Fidae, la papa na Kena, et tout mandé, et Krukutum, Matando qui va sommer Miko, et tout mandé, Anasili Mahere, ça fait basia, et tout mandé, Mama, mwana moi tomoni bino penza dio na bino na ritinzele oyebi nga moko wana pena même na tika bino na plateau mais bosi senga na niomi penza Naomi kosa na niomi penza donc na ndenga mukiete mais lelo so bozana frère na yo omote ba dio bopesi na ritinzele avec yeso ngesa amonte senga okaza na ritinzele c'est un projet mon na ritinzele ezali ah bosser omoni nga naza mongo 100% naza mongo ya bomama na botata na nga naza muyombe mais omoni langue oyo biso style tobetaka ifo toyebaka maloba oyo biso toyembaka okokende na dei moko boto na feti moko boto na place moko boyo ozosala mosala etombe maloba ozoloba eza nango benjire voye esalaka mabe yango omoni baritinzele ayebi mongo Tamsu ozoyemba ki mongo mais maloba ngoyo moko zolobo zoyeba te soko loba ni ezala eyaka ezaka neti ngadi boso nando bebe te bangela kema ngele tave iboso nando balanga te laksini mais nayebi ke lakisi musoki ozokana likaku yebaka pe likaku yeba zokana etape moko muke po yeba plonger bangela kema ngele tave déjà lokwa biso bana moyi yoto bule lokwa ngana okatana Dago wano betama yango moni na bwakele bango mikolo na bwakele kisasa mobimba ponga za triple pour mo mwana moi iye mwane bakolele bele mwane bakoseka muke mwane bakolele bele mame bakoseka muke batike muya ya zala Excellence parti que mouya ya zala umela azala bango kumba kolele bele bako seka muke ezebele ekobo esimbite omoni babina o bakobina te babini oyoka mupeshi bina mupeshi soki olingi mupeshi okozwa mopai bate naza nango 1000 tonneaux ato yibi osano rien naza nanga nango wana on écrit papa na keina lingango alingango trop po ye bato baconvaincre na blog ndenge bina maka na banzele bino pe obetaka na blog koto musute ka blog loko baba na bandel faut ka blog biso tobetaka partout na yoka te ka blog mikolo tokomi na siège chaque vendredi na bumbu na bokasi ya masa na ngai transfert le plus cher Héritier Ngongo mwana gala solo asomba mapangu alors sans oublier transfert le plus cher Juva bato baobetanga na bokasi na bango mibale Juva le transfert le plus cher Héritier Ngongo le boss de boss mwana muki asomba mapangu ebele moto abetanga na gale nakomona chaque vendredi tondobeta na bumbu kota mata Paul donc mutu tolingaka mbunda bonyoma mwana moi tokutanaka chaque vendredi na mata Paul wana fansi bambotela nga na lupisi ndomba si balobi bazala me ya boye ezala te Serge Kiyika Percy Mungudi Movier balobi adio Diogène bana Suisse ya Tongo ve Shakito na Japon
balobi keba tango ka d'ailleurs Shakito na Japon, c'est qui Japon très mystique. J'ai sali mon vieux sommet des sommets Montana Kamenga, bambote notre Solange qui fouang à la Cerci, bambota toto zana Fabrice Mwana Moi. En tout cas to mekato solo la kanae, est-ce qu'il y a kati ya disque na bino bo sala. O lebi o sala 3 chansons génériques qui moko. O pesi bilenga na kimongo, et là on me so ko pesi bilengi kana kimongo te na pesi pe bilengi na yembi mbunda mais na yembi pe lingala po ngala toyoka ebele ba yebakate mabe uta na nani. Ok, mabe yango moko créama et pas biso bato mokili. À comprendre yango moni il faut to bosaka trop mabe uta na satan te mabe uta na satan te biso mo bato satan to babwaka kiam de yele ye pas zaki na mokili mais satan pa kutaki satan zaki na moni otanga la bible ngo bien te satan ma yete mutayela biso mabe soki samba bwaka lobaki ni mawa na bato na se kasi muta likolo ikbo foala bolo bine donc satan te ka mutayela biso mabe te ke biso kaka c'est mo bota me papa na bino mama lumta pe ayela ki o mabe et ça biso bato mokili donc biso bato mokili to sanzambe te même je ça sanzambe te nzambe ntango satan atombokelaki ye abalukelaki ye alingaki azwa secret nyonso to ya nzambe nde nzambe abwakaki ye na se ntango nzambe abwakaki ye na se abi mawa na bato ya mokili mawa na bato na se donc biso satan moto amemela biso bamabe yango ekoma lelo oyo balingi nzambe bakie na nzambe oyo balingi kisi bakie na kisi yango moni bana satan baza bana nzambe baza malamu eza ya nzambe mabe eza ya satan donc biso moko bato ya mokili biso moko tomilukelaka mabe te satan moto ayila biso mabe alekomi siko tomo choisir olingi mabe te olingi malamu blage ekutu te mbila kotela moni biso tobose nalingi su te kobimisa babiloko mpo babiloko ngo yango bakomi kobalola yango basobwaka yango bien te basoyibanga babord yango moni nakomi kobomba dimanche tokutana bongo chaque dimanche na bloc commercial tokutana bongo semaine prochaine chaque vendredi tokoma kojouer na tamak na bumbu donc grand prêtre lipanda pasi père nanga molok grand prêtre molok lipanda pasi yoyebika babiloko wana sans oublier ya mana pourquoi pas na koza un grand nabwaka papa abotanga te edimo serif crâne pour mon amour yazala faut edimo serif grand prêtre kumu subau sans oublier niwel nsumbu koko sita sans oublier nono mbumba ma pasteur nakobosana te mama magistrane bibi Spanzu motema dode poto maître avocat nakobosana te nabwaki pe manene ngoma motema maître avocat otenga ifa otenga motema mama nene ngoma blagi te nakobosana te nabwaki batutu balingaka mbunda bonioma batutu balandaka sans oublier ye nabengaki eleki ya yaya mon petite sœur propre Priscilla Ita mosika na Lubumbashi yoyebika ndenge ezalaka pesalanga bofu nanga trésor bambote to mobali moko be ya mokeme azalaka na mbongo ebele asungaka mpe bato toyebi kosimba lopesi bambote epai ya daita matolo movie blaise basilwa papa na jérémi basilwa bambote na bino ya tro sule bwangala ya dorothée fere ilvili yau alexé liaou bambote na bino ya tro bana tu ya mikili na bosani te movie bobo lubambu Didier Antrocadero, Gilles Vassimba, bambote na bino trop bon continuer ko s'abonner massivement na chaîne na bino MBK TV ya boss Patrick Moubenga, Karine Koumula Panora, vrai chéri bambote na trop koto zali, mère Aziza ya Guilé ba force, baloyi ba salopette ba petit wana, très mystique donc Naomi Kosae, talana mupanza 16 plus motema la samfudi, taille olympique mo bala boye bazwa wapisia. Check. MBK TV Moupé Pasika. Tout l'internaute, vous s'abonner à MBK TV.